ça veut dire que Guimo les Gali pète n'a confiance. Donc, on dit mais en côté. Alors, Guimo est bon niveau. Moi bien papa. Vous en avez boulot. On est d'accord. Vous venez on a. Mais là on a parlé. Bon on va pas. Boulot moi mais boulot moi soyo. Mais bon à coup ça mon on va la procédure rebelle. Donc on est na ndenge na biso mbale papa. Alors na ma solo. Donc on peut se raison toi le bac yo ndimaka te katika kisi. Oyoki. C'est quoi Oyoki? Salut à toutes et à tous, mesdames, messieurs. Bienvenue dans Altercation, une émission dont nous avons le quotidien, justement, d'être au rendez-vous via ces grands sites internet, Vie Nouvelle Média, patronné par celui qu'on appelle le boss Ogi Mungu. Polémique ou encore non polémique, on va essayer un peu de savoir. Comme ça, toi, on a un sentiment. Il y aura un bongo, les lots, l'émission Nabiso. Donc, les champions, il y a dit. Par rapport, il y a eu moins raccordement à ce qui a été Guimo Leka, autrefois, qui était empoisonné, parce que Outaki Koshonmark, mais il y a un raccordement pour nous, qu'il y a la vérité, la vraie source, il y a Makambu. Et puis par rapport à tout ce que Guimo Leka avait dit, il y a un internet, il y a Kolobama. Par rapport, il y a via Guimo Leka. Et puis par rapport, il y a attachement, une nouvelle fois encore, il y a les champions, il y a Eddy. Champion, bonjour. Bonjour papa. Ça me dit que Nabiso Rosolano Lelo, l'émission Nabiso Fokolobake. Et si maman na désordre ya kosakanate, ba téléphone lingi et pasuka, ça s'est dit que Lelo, il a dit, à la mission, bongo nanzela ya sima ya empoisonnement ya Guimo Leka, a récupéré, a longolé la monde wana ya komi, ya pasteur, ya nzambe, ozongisa ye na monde nabino. Alors c'est ce qui s'est dit dans les réseaux sociaux. Biso to yebite metoko du solo na kotu na yo ndenge nini santé et puis obetela biso eloko ni motiva ki yo okene kotala petit na yo Guimo Leka na hôpital pendant kazaki empoisonné. Merci mingi na motu no tuningai. Nazali motu ya batu. Sono ke moninga beli obligatoire funa na kotala ai. Na yeba ki rien likamba poison na zokore pa na bino. Guimo Leka batira ke poison na yoka ngpa na bino mutatira ke poison ngo nani era ki Jésus era ki Nzambe ou era ki biso batamoki na bien ngote na yoka ka ke Guimo Leka dans l'hôpital et tant que Guimo Leka kopera kana ngai aza petit na ngai intime na kwa yiko tika na ju famille na ngato na otala Guimo Leka to compter na hôpital Sikazala qui to rendre visite na moni pe moi iloko na kuna tikelier na simiza na zongi docteur bateki lelo Guimo Leka akomi ko saela Nzambe même ngai dingwe na sela ka Nzambe parce que même Satan a tout ça Nzambe Satan sur le bina ili kambutel Nzambe atindi akokende pa sali yango aobiri ba commandement ya Nzambe. Na pese exemple Nzambe atindaki Satan kende komeka Job me kosimba molimo na yete. Nzambe akendeki Satan akendeki ameki pe Job masimbi molimo na yete tango azongi Nzambe atuni outi misona atindaki abie mokonzi na outi misona atindaki ngai esikomekaki molimo na ye Satan albaki nini opekisaki nga na simba molimo na yete na kindika ndenge otinanga pe na zongi bapesani mbote bavanda ngo calme et comment possible comme pas na ngai et comme mindondo pambambo Et dit eloko lobi oyo na moni ke ko lamusa susu ba internautes ngo bazo kolanda biso via site muneno Vie Nouvelle Média. Donc tous exemples que yonde Satan okene ko meka Job nde Guimo Leka mais aussi mi molimo na été après opesani ka mboto zongi to lo bango bongo non na kende ko meka Guimo Leka te. Ce que tu as bien que groupe de pasteurs, bazana kamalo kota basalaka. Et le kana ki na kabango parce que ba la vérité te. Ba je kisi batinase, ba komati Bible batilikolo. Na linga kabango te. Ngana ko kovana parce que le vrai église ali motema na ngamo ke dingwe. Même le na ke église te, mais na yebi ke
na motema na ngai na biki nzambe azali mutu apesi nga souffle ofele nzambe asali satan apesi makambo tu ofele asombi yango te bongo nga nanga noyina nzambe so gimoleka na bidini ke aza kosalela nzambe non napesa na exemple nano lokola pasteur moko to otomona na Afrique du Sud bautotuna ngai awa o pasteur la Moussa Ebembe on sali polémique ya edi to e banon vérité ngwa eza possible loka bongo be to ba yango bien le seul mutala Moussa Ebembe ya nzambe eza na pasteur moko te oyo alobi nini ke ngai na la Moussa Ebembe non wana asalaki publicité na ye so to bitolanda yango to tuna ebimongaki na morgue nini funérailles nango ezalaki wapi kaka mbala moko azalaka kata église kaka pam te Moussa Ebembe ebimela moke moto basalaki ti autopsie babimisi michopo na yango babimisi michopo na lebongo ezongi mpe moto abandi kolia non totika makambo bakosaka bandimi omoni mboka na biso ezomarche te mpo lokuteleki mingi papa edi eloko opesi bapasteur wana nangi na tona moto nyonso oyebi prophète Placide nayebi ete namoni ye te mpe nayebi ete nga na koexplike yo prophète Placide azali oyo akóma na Gimoleka moto ayambisi Gimoleka nzambe ya ndenge bosolo esika bakisi ya Gimoleka elekaka susu te esika Gimoleka tika kisi libela sikoyo Gimoleka d'après ba rumeur toza kozwa na ba information mosusu azwaki poison à partir ya conférence mo salemaki par l'autrichement ya nani ya prophète Placide wana mais chose grave moto ayambisa nzambe na hôpital ake kotala ete atika okina ndako na ete mais ya edi sango tamboli yo kene kotala ye par là maintenant tokoloba ni place wana c'est que makambo pene bakisi o ya Gimoleka na yo ezaki bokene ko attaquer prophète Placide siko prophète Placide a comprendre ngo beti Gimoleka posko yo kene koyebisa Gimoleka na hôpital ke ndenge za mosoko bimi faut tia en guerre to banini to kozwa mutu wana magozo wanga na koyebi ete mais ye ayebi yo po mta botela bino Gimoleka mais une église mais na pasteur yo tangi wana na idingwe na azali numéro 1 na RDC c'est dingwe ngaza posa koyeba yete yindi mtana posa yibanga parce que avant comme pasteur azali kolanda idingwe azobetela idingwe maboko na balabala hein na lisa ba pasteur bando epano ya zate naloba na yo tonda makambo wana te makambo eza kwa politique eza ndenge tolanda politique tolanda yango te pardon toti di loba ko bimisa to liste ba pasteur nyonso bando epana yo pasteur na za liste te asa na liste te na bi na yebi ete na bi clair na yebi ete ni bonjour ni bonsoir na yebi ete mutakoma kotangisa petit na Gimoleka nzambe baku akoma basema ete so yoka Gimoleka akoma muke na ke cours pas prophète Placide na ke cours pas prophète Placide baku akendaka wana doye bakata suite ya petit na ote bozali na monde moko akoma na ye mutanzambe akoma na koteya akoma ne pasteur akoma mombenga pe akoma mombenga le petit frère de Jésus-Christ Gimoleka petit na yo akomi pasteur ngana bike mutu so akoma pasteur fali kana campus hein Moleka kota ki campus ba pasteur wakota wana bazo kabala pona ko yali kama mbongo bazo ba nino ngana komi pasteur ngana komi boy non c'est archi faux papa omoleki mboka na pesa ko beba za ko pela mulunge ko tina mboka mali climatiser simba surte pona bakoma pasteur bakulunda bakomi mingi ba fazer bakomi mingi pona bakoma pasteur basi da baso bakomi ko basi bakomi kosala ekobo mingi na kata mokili oyo mpo likamba pasteur kamata na exemple nana eza na bapasteur mosusu na otanga kongo te abala na ye te me aza kobenir mariage orke yeyebi mpasi ya mariage ndenge eza te pasteur mosusu akamata atindi mwasi na poto ye atikali awa nde nabongiselaka ye mbeto nga na kotanga kombo emenaka na bombikaka na kotanga kombo ozobeta juste na bato moko toyebi ça va so boyebi bato moko mpe toyebi nayebi yango bien ntango ya tikali na ndako na alambelaka ye na nabongiselaka ye mbeto posa ya nzoto asalaka epai ya nani mpo mwasi aza na voyage tifaki donc eza nango escro église ya nzela mosusu me ngai nakendeka église te motema na ngai eyali église mobimba mpo nzambe alobi yango bien ke so oza na problème kota na chambre fungola chambre na yo kota kanga chambre senga na ye nzambe akoyoka yo
kolinga tolo ba makambo na ma oyo za nango posa bato nyonso bayoka yango témoignage etaka makambo ya lokuta témoignage eli bien te ngai edingbo mokolo ngai na koloba nini ke nasala témoignage na bano na église te na kosola ngo entre ngai na nzambe na ngai ici. Merci. Oui, champion, mutuellement très important. Ça fait na tuna tango yozolo balikambo ya que yebaki teke gimo leka petit nayo azaki empoisonné ezolo ke la biso kiyo ke no otale parce que aza obela mais ya yebi ke wa otale po yebi ke no petit ba empoisonné et loko mususu pe na kati wata dans no sola na ye et le etika ki biso makasi ya biso vie nouvelle média na boss na biso ogimungu déranger ki biso comment biso de biya edine mutu ya makambu oto yebi pena no biso tu baba na miketo otala pena ya edi akobimisa pena muchopa muta chebo ya zu azongisi mais gimo le ga lobake ni biso sala ki na permettre na panzana na loba na ngaka domana ki poto mobimba bozanda biso ngana loba na vérité gimo le ga lobi ataninga koma na eko saela nzambe bongo ya edi azata linzaka te ya oya ko sala comme ba spectacle ba kisi ya ko sala te muyoko tayo ko no tala ya ndimi ko tala ya sepeli mais na suka to tuli mutu mo kibo le ka boyi ke yoko leke jamais na kisi atani bandeli jamais ça bino que gimo le kali pet na confiance donc au ndimba yango te na ko singa no mo kata caméra mo kina luka numéro na appareil na jamais libre oyo kandinga na osona na gimo le ka yo enregistrer yango. Merci. Ça va toujours c'est là comme ça to ka gimo le ka. Alors, Guy, bon niveau. Moi, bien, papa. Vous avez un boulot. Boulot, ça. Vous avez un boulot. Mais. Il y a un appareil. Bon, on va boulot, mais boulot, on s'ouvre. Mais il faut que ça, mon mère, on va procédure belé. Mais dis à Zobeta Kumba. Ah, n'a Zobeta Kumba. Dis à Zobeta Kumba. Dis à Zobeta Kumba na photo. Na dia zoe ta kuma no kama wana ngane to kutele kutele na ndenge na biso mbale papa alors na masolo bonga se faina kode hiyo wanamwona ki azoe ta masomo ya die na biona se pa die na banano se dia ebikama ngode ono na ebikama ngode to beta na ye ala mo mina ngabo na boy bon ça va ça va kataka to beta ngosima. Ah. Tu remets dans le vanda. Ah. Ok. D'accord. Oh, somo. En tout cas, on a poto, tous on vivre en awa. Mais il y a des somo, so que ma copine fa pesa wana. Ici. Copine il faut pesa wana, on a poya lobby ke ye aleki yo ti lelo. Donc on te pesa raison to le ba ke yo ndi makate katika kisi. Oyoki yango. C'est quoi yoyoki? Gimo leka azana ba cop mais fa pesa ngonde ya edi sikoyo ya edi pani ya ko pesa pasteur te mais fa pesa ya edi champion funga so vérité ko tene to suka wana kaka aboya kiyo Gimo leka c'est mon petit soka o critiquer pona bino ako critiquer ngaite Gimo leka c'est mon petit propre ako critiquer ngaite sona bagna na question sur ngai koyoka lobby non etiki nga venda oui to mona makambo venda donc Michel si ma caméra na biso le boss ogimunga Hollande biso bana poto to bazo na biso bezo zo sali mon internet oyo ba internet nyonso ba komi na mitu bazo kamwa de to bengi pena Gimo leka ya edi pena bengiye Gimo leka sikoyo azana ba kope mutu ko sala ba kope wana ya edi de ce que ala ne kutu ala impuissant Nazani quand mingo ba Gimo leka c'est mon petit. C'est pas que nous critiquons la télévision, on critique à propos de nous mais il y a des gens qui vont kangana. C'est mon petit. Siko donc tu comprends que il a dit Tigo Gimo leka comment Robert Marambu Nzambe qui a commandé pasteur yo tika liara l'éternel lo barage Gimo leka seke baki sa tika na été na ebite bokno tuna yimko yo bengi na biso mais bokno tuna yet bokno tuna possible beau résultat
Ça va. Tous on continuer. Tous ceux qui rappellent moi je suis journaliste hein. Donc il y a un moment non la linga qui pena photo pour ta pena et dit yemoko par rapport à nyonso gimo le kalobaki. Je pense que bato nyonso bato la biso na minute yo ils en à Londres, na Paris, bozala na Marseille, na justement na France wana, bozala na biso en Allemagne donc je pense spécialement c'est à mon vieux Willy Congolo qui est branché à mon boss depuis la Bruxelles, bo senti pena que non makamweza roinda mingi minga to comme na suspense est-ce que on dit mal sous que gimo li comme pasteur il y a des problèmes tout ça qui évolue na dit et dit au fond la moi parenthèse musu poto sur la marambo surtout sur le vacu wana mambo ebembe ko c'est quoi wana to mona pe ya dit au ça ba spectacle belé mutu na ba catch biso bito ba miki to zota pena ya dit na ba catch wana mutakufi bu ya dit ya dit sekusi mutalamuki ozomona ngote que non pasteur na pas ko ça na ngope ya nenga solo ya fruit du sud wana et suffit que azara ba temple moko ba bino ba dit pe bozala ezala peu possible. Tout le monde pasteur à salade. Landelo konzamba za kotinda. Ok. Pour la local bosona bina ok. Satan nzamba koperaka. Ok. Basura ba bien. Satan a tout ça kaba règlement ya nzambe de A à Z. Ok. Atanga na simbaka kisi. Minebi kenzamba zali. So na négligé nzambe ko yiko longola ngai. Tala agita commune yango. Les loyo nzamba za ko protéger ngai faut te féliciter nzambe dinama munyo soyo sala champion toujours comprendre te tina ajoza nango boye c'est qui batu fa nzimela kisi existe po yo vino za kisi to yebi vino eza kisi vinanga za kisi vinanga a part kisi nazalo musuna sala te oyoki muta pesa puissance ngona c'est Dieu nzambe tatinga kine ko meka bata mokili na tala so bango balinga kanga ya solo ngapata so ko meka bino na iba oya nzambe wali nzambe te eza ndenge nzambe atinda ki satan kino meka job otala na iba so ki job alinga kanga yi so ko alinga kanga ite ndenge pa tinde dingwe na mokili kene ko meka bata mokili na iba so ki balinga kanga so balinga kanga ite tusuka et di ba pasteur ni ne belo basala kombo na mboka oyo vraiment champion de ngozawana oyipendo 22 si biso moni pasteur tel na ba kombo na penda eloko te pour basala miracle fort nako yiko ba parce que ali commerce na bango pour Jésus bakango bien que si mami kolo mingi ba kosala commerce na kombo na ngai petro zali komona yango oyoki alors nako linga ko trahir bango te parce que ali ska baliaka il y a des escabas liés ngana bandis qu'on a combo to bandi na kabundu wale ça on a risqué na place na yo deuxième bandi na ni to dongo na kabundu deuxième na koti oyebi atala ba plein nani ya sala ka plein na limité wana za position na bango ata musonga bango to secret moko na ko koroba yango te pour politique na biso ya sala ka plein les politique na biso tikana vana nga calme yo so l'église au sala plein to sala plein na limité ngana ko sa l'église te pongana yali envoyer nzamba tinda iki noko meka bato wana na iba soki ya solo bango balingaka meka déjà combien il dit la vérité ka to ibamba moko na baka poleleti na bomba ka kambote soko la ningo kwena libolo to tikaka keleka to tikileka vo ngaza musika naza musika pona senga bango ke basala eloko moko ne stade ba inviter edingwaya ubi tout ça la débanga na bango passe ba pasteur vandia wa ngana vani na droite tout ça la débat pour que ba linga kate pour ebi que surtout meki yango petro mo garçon yo au chapso singana kingo aussi ça va te veler pour ça au sambela mais tout ça évoluer car na maman de kende tout ça au monde na réalité ba pasteur lelo et il dit tant au monde na bimisi mutu di goro do pendana mundo mais na bois qui na zamba nini bazo bimisa moto mbisi na libongo mai ni fleuve ni na kata libuma moto potani ne bimaka to mona ke bimaka ibimana munoko boye ligoro do soko lango za poisson quand possible ligoro do yekno bimana munoko na on dit mango église ngana ndi magialika ka néo apostolique catholique presbytérienne kimbangiste yoka bakoma l'église yedi autant musulman mango so côté église de mango liloba
L'église, jamais au monde qui bon une église, bah ça miracle pour tu vas quoi jamais. Mais où est Tikali? Bah ça quoi ça va tout. Mais tant que va quoi ça va tout, bah pour rendre bilongia. On a comme moi c'est moi va quoi si attaquer cycliste. Jamais on a moto va quoi si les poutres que côté mususu, nous autres côté mususu jamais tout le monde a gagné côté. Quand on a battu tu vas quoi va cycliste. Pourquoi? Elle est très cash dans mon bassin. Bah déjà jeune avant. Jeune avant, on va dire que yo me quoi aller là là bien. Yo quoi aller là bien. Yo za la rawana pour ba blon ba sala. Ah. Yo za la rawana do ba kino pasteur à côté ba ndimine bon. Mais ce que elle y a solo. Pourquoi va quoi c'est parce que ngai dingu na milimu mabe na kata nzoto na pourquoi va quoi ça ngota. Non no quoi te. Na quoi en église dit. Et le me rappelle que yo comment be compliqué na pasteur liloba. Comment ça la ba j'ai bino mal. So boy bi ke elige. Bokene ko meka parce que na mona liloba quoi si mutu na balabala te akwa quoi si mutu na église te. Pasteur Konde. Na quoi ça mutu na église te. Yango ni yango comment ça la ma propagande na pasteur Konde trop parce que pasteur bazabe belé comment exemple kaka c'est que en réalité nous bete la biso que pasteur mususu ebi ndenge bayaga c'est que pasteur Konde be photo soupçonner na ya edi na makambo moko boya kati. Bon tant que tu soupçonner pour makambo moko na kati. Oko tangela ngai miracle ni Konde sala. Mai ba jamais lisaka bato wana. Oya. Ba mai ba jamais lisaka bato. Ba koyak. Na tunio. Même au Kenya au hôpital, docteur Banoni il faut liaka mingi baji. Il faut liaka mingi légumes. Puis ils ont vitamine na kata nzoto. Ba pétrole. Ah. Monsieur Zaranet sigwa pétrole. Bakufa. Au Konde pesa bato bakufa. Ozo kotele makasi bo ndenge ni. Kotela pe kabundu walesa. Nani? Pasteur kabundu walesa. Mais akosala makambo na ndenge na ye. Ngam na ibi makambo kabundu walesa. Na ko yiko ba yango te. Mais na bika soko ko no prier, kede ko prier porte ouvert. Soko no prier to fandi na yo. Ça me tout conseil so que toi qui n'était. Na pesi conseil. Mutu na muta po église ngo kende akini na ye. Nganza na za muta ko bateki yo ko kende kuna te te. Ndi église ya edingwe ko ya na yo ti. Po église na soko ye ko apprendre kisi. Ndi marakisi no bena ça fait des années ndi marapenda kisi na yo biso pe to zela mangobele skoni esa ba passer ba banga tango inviter bango penda ba débat spectacle démonstration bino na bango penda boye ezala ke ba yebaka ke ye dindinga za bongo to lekela la mandaku na era moko boye passer la biso makambo to sa ba miracle to mona rato ezara ke ba mona raté ozano ambrier ozo ambrier bango kaka do ba ko leza ba tana bango ba perdre kaka bongo po bele ba lo ba penda ke mutu wana za la maudit ba maudit ça trop la vie. Mais basalanga modi mabeni yonga oyoki ke edingwa jana mokili. Poyebi bien que mboka na biso to ana devise barabakani ni paix, justice, travail. Oui bato sama pe babana devise na bango. Na bala Yesu. Au nom de Jésus sans effet. So monika ke edingwa zako ya akamati mwana kimi se mwana katandaku. OK. So ki Jésus akoleka bimisa mwana pa mwana parce que Jésus qui pona bato ko la bedingwe. Aki voit a délivrer biso. Siko pasteur azuka tranga sana kara na yango. Santa mana balabala. Na moni muta atika loboko boy na telemi na kumbi. Mais jamais mona pasteur azo kene mi l'église mon dimina kumbi wa moli ki mon dimina atoke na zo kene église a double bilananga na église. Alingo kumba mais place na kata voiture yali. So mutuka wana eza ba pasteur ngabe sona magaba tupona bike batasumi nga mutuka eza ba fanatique na ngai taba ka otala komba na ngai mbongo na zoya nga sumi na mutuka na l'obligé mabango tamusuyo ye ba no ke mutu tamusuyo bisa matala mutuka ko banga na ye ya edi na matala mutuka na bakisi yebi atabiso ba jeunesse to au salon no penda boto ya penda boto amukie mutu apena mukie pena o risque pasa bene mission pena na edi bo yeba te obangisa bato so mutu na bika va na kisi. Yo le bosso ça nga émission moko na stade ola ki malamu te ola ki pongi mo bito za la mukie mais bon to banga ba meka nano yebi te osola ko so no mutu ko za imaginer que dia longo na nzoto za telemia na monde na ko robate
Poshi ozanango, poshi ngazanango. Alors, tous évolué, mesdames, messieurs, ça c'est Vie Nouvelle Média, donc avec le boss Ogi Mungu. Tous a dit, vérité Zobima, awa, Guimo les gars, page né de ces bouki biso, vous avez autour de la question. Pour outi ko sopana, yemoro sou a, do appel, to boni Guimo les gars, n'engeni nazo melele, ya edi ba marché, pendant que yemoro sent que t'as besoin d'insuffisance, yango edi a continuer le bagay, bouti comme on en a, atika ba qui cité. Ce qu'on a replié, à replier, ce qui peut aussi c'est le Korangana yali aon. Et le Kaliboso na yebi kisi. Yami balé. Ngata na balaki. Na balaki te pona. Oyi batamu ki basale rere. Tant que Robala ko prêter serment. Obi que nous sommes mariés pour les meilleurs et les pires. Oui, bien que prêter serment à des personnes. Et elle Nzambi. Pire et elle Satan. Le second bébé côté le ndako banini ko ndako nangai mwasi nanga bana bala kaka mindondo ko swana bana kobela ndako za ko bouger parce que mo muto au prêter serment pas Nzambi au prêter serment pas ya et pas Satan ngata ngona bala qui na prêter serment kana moto moko ni Satan te na ba que nous sommes mariés pour les meilleurs et pire et yango permettre ngana tuna motuna moko ah yango c'est na pas tchote devirons pas scott na voilà le bi le pire ezati ngapene na moni mama za awa oyebi ke biso ka mutu pasi biso mesana ba réseaux sociaux un moto mo baye to kangina ba connexion si ngamo Karine Mokonzi yo koma ko bima na ye pendant que yo za mama na ndako eza pena ba solo sona bini no bondi mayango Karine Mokonzi za na mobali na ye tambola mabe tambola makasi ke yo koma ko bima na ye ba ko tambola ndingo na kaka et que tambola ndingo parce que Karine Mokonzi otali bien ala comme journaliste na ngai ndenge maze na antenne a azali ndenge basunga nzinga azali nedingwe ndenge kobe kipeli azali nedingwe donc mutusto même comme le président de la République il faut en la jeunesse so bakoba di kampona yo ya ko contredire ngo pourquoi bimate na scène pour na intercaler loko na pour na même ko garder d'unité maman parce que tambola na sens que yo nongoza wana okoma ko bimana mwana mwasi wana Karine Mokonzi journaliste yango nde sala peke lelo yo mamunenda musu banda pe ko simba te patsa ko bimana e pesa e be boa Karine pa ke na komi ba poto lelo donc e koma ko tamola bena bongo donc position bino uzana yango ufana kana position na ye dio lo batendenge ni le mon côté na ba peta mo stanga za yona na banga parce que avant di wana na zulu ba yango clair na yebili kama mon côté donc pourquoi ba ngba ba Karine Mokonzi et pourquoi ba mazi ya antenne ate ah pour mazi pas ça pour baganda ngai to vana na ido sa mission poni ba mazi te ba wili ka Karine Mokonzi donc ça ndumba ngala tundu mutuna parce que yo ndimi yango wana photo luketo tuna eso za ndumba mais faut tuna yi hein poni bi Karine Mokonzi za na mombali na yi na kolba kuma mombali na yi te azani mwasi akosala oya lingi ndenge basala kina yo ya te na ndenge bazolo bakasiti donc ce que ça a besoin Karine Mokonzi landa Karine Mokonzi elle est libre non landele ndenge nini bazolo bande yo no zala kina ye ngaso no kolandele ndenge hotel nini bamona inga na boîte nini bamona bise sikani to vendre zo mela masanga bamona bise sikani so qui émission na kana RTG to sa émission papa so mutayo ba kambo contredire wa contredire on awa azo contredire makambo pa ya petit riche ali sungo sa riche pour yire riche ba voyage aka so qui riche qui voyage place surtout Karine Mokonzi il fait ça là donc à la vie moi sa riche tunga toyi bara parce que to boy mama vandi wana tina ndenge ti lo ba moi ça ngai bo comprendre atanga moi ça ngai tanga quoi et bo comprendre ngana tunio Karine Mokonzi na voyage na idingwe te sona au voyage na pesa kende information mais voyage na héritier do héritier makangu na e pour ya voyage ka mingi na ba musicien ngana ko tuna yo po
aux aïeux concernés. Le rôle à ce comme il y a un héritier, c'est qu'il faut que tout le expliquer. Il y a un héritier Nezali. Donc nous évoluons, mesdames et messieurs, il nous reste quelques minutes pour en finir, mais nous allons, voilà, il nous reste 3 minutes. On a dit 2 questions, et vous avez très important. Alors, question Liboso a dit, pour nous aussi, ça n'a pas été lelo. Donc, les gars, tout n'a yo, et l'eau nini, au banda kisi, ti lelo, et tika le timoni, mal bagay non, pour na kisi, n'engaï a dit, na zo l'eau tel, pour na kisi. Pour na kisi, âge na comme l'ongeli pour na kisi. Pour na nzambe te me kisi ndo comme na ajo. Ngana sola pe na nzambe. Sata zo sola na nzambe, bongo ngai di mona sola na nzambe te. On commence à mettre la parole. Comment possible ngana ibango be bandagi lo me pa nzambe. Ngana no bosa na nzela wana. Tutika makambo wana. Boluka vraiment makambo boya retourna ngai. Retourna vraiment makambo. Nous allons vous poser la toute dernière question. Nabi go oyo za la maman na polémique mais ba ndenge mo pété ke no bazo zelela wana. Ya edi olingaka kolia nini mingi. Na bandi ko proposer. Ya edi olingaka mbinzo, olingaka mayebo, olingaka ngombe, tolinga misuni ya bato. Nazalo kola papa kizenga ninga na kolia. Si boy tolinga kolia misuni ya bato. Oyebi ki misuni pesa ku Ya mutu. Ils ont kolia. Ah. Mbinzo, ba légumes, tala no age papa kizenga ko magina yango. Bazo mona ngalo kola jeune moko ngape na loka jeune moko parce que na lingolia biloko yo na lingolia mingi biloko à chambre froide na lingolia mingi biloko yo ba dongo Ngando zilulu basoki ni dongo. Moi c'est na vandi na ko bisa yo na liaka yango na malamela o misuni ya bato te. Te misuni ya bato sona liaka ngo yelinga mo oyebi ko na ngase koko na ngandoki. Navana na cimetière. Ovanda tunanga vanda wapi? Navana na cimetière. Cimetière ni? Cimetière ngimbanse kibanda kunusa kune yangai. Ya dit le basuka pona yo par rapport à émission ya lelo pour te proposer le sous bongo une prochaine occasion toujours dans cadre ya ko éclairer opinion ba rumeur ya dit aux a vraiment victime ba rumeur ébélé ya au moni biso aura toujours courage aura ko approcher au solana. Na sepeli mingi na yoki ke ba journaliste mongo na poto baza ko finga ngai mais na limbisi bango pona ibidika moko te azolo ba pona ngai ke na finga ki na ibita mwana mwasi yango moko na ibita na luka ipi makangu te yiba luka nga makangu te na bona boya ki na bonga pe libala na yete mazolo pona ko lubagaka na limbisi pona ibidika moko te e na lobi Bokechu, tu n'es pas fungula nzela. Vana kami na zo bokela be information na zo wala bokela Bokechu. Punga za ambassadeur na bango ao. Ya ba dia ambassadeur ba diaspora ezi dingwe. Itikani mukena ko be information pour que bo bono bombarder. Hein? Na tia satellite bo bono bombarder Bokechu vanda calme na ba no vanda calme po yukila kingai. Na sipili mingi ndengo yuki conseil na ngai. Mais si on a un peu passage pour que on bana koloba oyo ekoki pona biso na pesi ba diaspora son bote na pesi ba to ba yambaki na poto lokwa kokar masakuba mamaida alaki manager na tana kende pota yambaki ngakitoko na pesi ba tumbote ba kisese savent na pesi ba kolide nga ba kacher margi bo benga ngaite mais ngana ko benga bino na ba numéro na bino te mais bino on a besoin d'un bengangai numéro d'angai plus 243 081 920 36 50 na lingaka bino mingi bino pe bolingangai mingi nazali kamusoro bate mende na limbisi batu oyo bazoro bapona ngai ke ko fingi dingwe na bata na ba réseaux sociaux mais na kipango te na pesi kaka nzambe alimbisa bino loko bozosala parce que na yebi bino te eyela mibali eyela basi boza kofinga edingwe ça va bozosala ngana monaka ngo eli injure te
Mais namona kango ya li propagande pour ne ding. Bossa de ding de propagande pour moyen ding babunga. Exact. Il faudrait dire un grand merci à ce qu'on appelle Joe Battle Maestro, donc Jocelyne Ikwa également en train de nous suivre depuis quelque part depuis l'Europe, il faudrait le dire comme ça. Donc Joe Battle Maestro, hein, donc Joe Battle Maestro, Jocelyne Ikwa, le boss Ogimungu, Mukolo Site Oyumnen et donc Vie Nouvelle Média. C'était Paul Chamala également aussi qui aimerait bien me contacter personnellement aussi. Faites le plus 243 81 234 14 34 plus 243 81 234 14 34 est mon numéro de téléphone. Je répète encore. Salutation spéciale à Joe Battle, le maestro, et à Jocelyne Ikwa, le boss Ogimungu, depuis comme ça à Bruxelles. On ne sait pas de soucis. C'était un grand plaisir. Tu qui a dit le champion Boewi Makamune Kindaka. On a parlé de beaucoup de choses. C'était très bien. Alors on se fixe au rendez-vous très prochainement. Continuez justement à vous abonner. Beaucoup de belene, beaucoup de takarboui. Photo mataka likolo et Paul Chamala nécessitera de faire un très beau travail. Cherchez-moi sur Facebook. Tapez Paul Chamala. Et on se fixe au rendez-vous très prochainement. D'ici là, portez-vous bien et bon tuto de programme sur notre site internet Vie Nouvelle Média. Bye bye.